Totombele na bino e bandeli ya semaine malamu balandi nyonso ya magazine Kin l'Artus bipa nyonso bozwami tolingaka bino mingi e bandeli ya semaine malamu bolekisa semaine oyo na mapamboli ya nkolo nzambe mokeli na biso nyonso tosepeli makasi kokuta na bino mokolo ya lelo na cadre ya édition ya sika ya magazine Kin l'Artus pona koinforme bino édition ya lelo yango ebandi bolandi malamu. Tofungoli édition ya lundi ya lelo na basango etali cour constitutionnelle oya publiaki arrêté présidentiel oyo ezali konome ba nouveau magistrat na République démocratique du Congo ba oyo baganyaki concours ya octobre 2022 oyo esalemaki mokolo ya dimanche 11 juin. Boso ba détail na élément oyo signé commentaire Merveille Manza. Bazali parmi baganya ya concours ya ba magistrat oyo elekaka na date ya 9 octobre 2022. Président ya cour constitutionnelle na président ya conseil de la magistrature ba publiaki liste ya ba candidat gagnant oyo bazwaka na concours wana ya ba magistrat. Kasi boyebake liste wana ezalaki rendu public mokolo ya dimanche 11 juin. Pe liste yango ezali ko contenir ba kombo ya ba magistrat nyonso oyo baganyaka na concours wana. Au total bazali 5000 nouveaux magistrats nde babakisami na liste ya kala oyo deja ezalaka na 3004 magistrats oyo existaka deja awa na République démocratique du Congo selon président ya cour constitutionnelle. Pe lisusu ba président oyo bango mibale ba confirmaki ke bazali kaka koluka renforcement na plan judiciaire nyonso ezala ya malamu pe lisusu ba magistrat oyo bakosala ke ba loi etosama na ndenge esengeli pe changement total ezala na RDC mobimba. Sango oyo esepelisaki pe ba congolais nyonso tango bayokaki ke ba magistrat ya sika babakisami na liste pona ko faire respecter ba loi ya RDC. En tout cas esengeli na bango basala musala na bango malamu po ba congolais nyonso bazali kotiela bango mutema. Na ba jours à venir loi penza ekotosama na ndenge esengeli osali infraction loi ebimi ba magistrat basambisi yo sanction ya malonge monani. Président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo boyeba que mokolo ya samedi a inauguré ki usine ya montage ya bus Transco pe bus Mercedes awa na République démocratique du Congo na 12e rue Limité. Bozo susu ba détail na commentaire oyo. Après bané ebele awa na République démocratique du Congo et senga kaka avènement ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola président de la République pour République démocratique du Congo et ya ko se doter na mobange na usine oyo ya assemblage ya mituka oyo ko banda ko assembler mituka ya Mercedes. Boyeba que ezalaki nde mokolo ya samedi 10 juin oyo eleki de inauguration na yango esalemaki kitoko avec Yemoko président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo béton le chouchou ya population congolaise oyo ayaki na sima ya kokata ruban alekaki na visite guidée ya usine oyo pe kotala ba pièces nyonso oyo ezalaki wana oyo kosala que assemblage ya ba bus Mercedes esalemaka kitoko awa sur place na République démocratique du Congo, plus précisément na Kinshasa. Ezali usine oyo eko profiter na ba congolais makasi du fait que main d'œuvre déjà eko zalande ba congolais pe eko sala que to ya chômage ekita moke. Pe lisusu ba bus ya Transco eko banda kozala réparer awa sur place et puis na période ya essai oyo egozalande gratuitement. En tout cas, oya roboya aboya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeyo azayi kosala ba œuvre na ye. Boyeba que usine oyo ezalinde na 12e rue Limité et pai wapi eko banda kozala assemblée pe eko circuler kitoko awa na Kinshasa. Oboya mawe boende zalaka ba grève na République démocratique du Congo mingi ba agent de l'État basalaka yango pona ko réclamer eloko songolo to pakala mais kokamwa ezonga kambala ombala. Est-ce que solution ezomaka to ezomaka te? Merveille Manza akipe likambo yango na réflexion oyo. Kobanda na début ya année 2023 oyo ba fonctionnaire ya l'État ebele na ba secteur nyonso bazali ko déplorer situation ya paiement na bango. Na début ya février 2023, ba enseignant ya ville ya Kinshasa
babandaka ko réclamer mbongo ndambu oyo l'État abakiselaka bango kasi bazwaka yango te. Na début ya avril, enseignant ya Kasongolunda na province ya Kwangu, enseignant ya province ya Kwilu nyonso babandaka ko réclamer 3 mois ya barrière na bango oyo bandaka nanu komona na tepe na suka na yango. Ministre ya EPST akitaka kuna ye moko pe atindaka ba équipe ya makasi pona kolukela bango solution malgré tout ekomelaka bango ndambu suite nango tisiko eyebanaki na mte. Na mois ya mai, inspecteur ya EPST bazalaki na grève moko 2 jours avant examen d'état ya hors session. Bango pe babandaka ko réclamer des primes na bango depuis année passée na examen o eleka l'État apesa bango mbongo wana te EPST efutaka ba prime na bango te nde esalaki ke ba bloquer ba examen ezala reporter kaka pona ba prime na bango pe ba sololaki na suka na yango na gouvernement central. Kasi boyeba ke week-end dernier ba infirmier na ba infirmière nyonso ba annonsaki grève sèche o ekozala avant 10 jours ce qui gouvernement central et répondre bango te pona paye complémentaire na bango pe kolongo la loi o ezali kopekisa bango ba grève na secteur ya santé pe ba confirmaki ke grève yango ekozala grève sèche na étendue mobimba ya RDC. Baka oyo nyonso ezali kolakisa ke gouvernement congolais ezali ko s'entretenir bien te na ba fonctionnaire na ye. Donc esengeli na gouvernement congolais atia ordre ekota bazwaka paiement na bango ndenge esengeli. Na grève oyo ya ba infirmier ezali annoncé ezali déjà ko bangisa ba congolais nyonso po risque eza ya makasi bato ebele ba perdre ba vie na bango. Gouvernement asala eloko esala bien. Boete en tout cas, dossier ya ba grève oyo ezali kopesa pasi boyeba pe que ba infirmier ya étendu mobimba ya République démocratique du Congo batikeli gouvernement 10 jours bazali kokana kosala grève moko munene na étendu mobimba ya République pona ko réclamer paye complémentaire soki bazui yango te en tout cas bakokende na grève pe ekozala pito pa le gouvernement esengeli asala quelque chose na lombango. Commentaire ezali signé Merveille Manza. Ultimatum ba accordé na l'État ezali kaka nde ya une semaine ya pamba pour gouvernement à répondre na revendication na bango. Ba infirmier pe ba infirmière nyonso ya étendue mobimba ya RDC bazali ko préparer grève ya makasi oyo ekozala grève moko général pe sèche. Ezalaki annoncé epai ya Joseph Kibangula oyo azali secrétaire général ya Union nationale des infirmiers et infirmières au Congo. Et salemaki na conférence de presse. Ba infirmier bazali ko réclamer paye complémentaire ndenge ezalaka prévu na ba accord ya Bibwa. Pe retrait ya proposition ya loi oyo ezali ko pekisa bango ba grève oyo ezalaka proposé epai ya député Guy Mafuta. Loi wana ebandaka koloba ke ba infirmier to pe ba infirmière nyonso ba koki ko grève lisusu te na secteur ya santé. Secrétaire général ya ba infirmier a confirmé que bazali wana ti le 15 juin bazali kotale la gouvernement esengeli atala kana bango soki atali yango te bazali totalement déterminé pona ko grève. En tout cas gouvernement esengeli atala nanuka oyo malamu aluka ndenge nini ko stabiliser situation oyo po ba infirmier na ba infirmière nyonso ya étendue mobimba ya RDC bazala kape wana pona protection ya ba patient misusu. Ko grève na bango risque ekozala ya makasi batu ebele ba perdre ba vie na bango. En tout cas esengeli pe na ba infirmier pe ba infirmière nyonso ya étendue mobimba ya République démocratique du Congo kozwa ka ba décision intelligente po bosimbi pe ba vie ya batu misusu na maboko. Boyebele Tolobela Oetali ba voyage boyeba que agence de voyage MDC Monde Dynamique pour le changement bazali ko fournir na bino ba service ya malamu ko trouver les bino ba visa pe ko sunga bino bo voyager kitoko na libanda ya mboka République démocratique du Congo. Ba détail et pesami na commentaire ya Pierrot et Bende. Mwana ya Congo Kinshasa pe Brazzaville papa maman na masolo etali ba démarche ya visa pona ko voyager na mikili ya poto na pays ya choix na yo pona ba étude tourisme commerce MTC na mokuse ezali esika nzungu ya ba visa etokaka pondi melangai tala apesi bino lisusu opportunité ya kozwa ba visa na to ya moke
pe na mbongo ya muke oza mobimba na bamboka lokola Canada, Espace Schengen, États-Unis, Turquie, Chypre, na ba pays mosusu, tous les 5 continents, tata, mon côté na terrain, Paco Sayote. C'est l'agence MDC. Voilà, ça m'a assisté du début jusqu'à la fin de mes démarches et voilà, j'ai mon permis d'études pour le Canada. Nana moto na utamboka na utitimba na kawu abi foku ya kanaye pa le bite ko ba ngatenga na ko pesa so pa bango ba pesa ngatenga na ko pia ba kinga pesa na kati pa pesi ba ko kisi kunisika na uti alo bite moto ya makele tendenga ya moto ya makasi oko ya makele tombanga mbanga po dune lo ko te pa peti on tuba banyati yo babengisi bino nyonso awa na NDC awa makambo series. Donc je suis passé comme preuve, donc voilà, vraiment on aura témoin. Donc, en cas de besoin, passez tous, puis c'est ici, il y a du sérieux. Okanisi ya sili, tiens, ongai na zona esika kokomela te, na mikili ya poto, bande ko MDC, bako sunga yo, na famille d'accueil, pe ozwi mosala na pete nyonso. MDC ezwami na croisement Mushika Bida, na quartier Bova na commune ya Lingwala, à quelques mètres na boulangerie Pain Victoire, pe na Tchongu, tozali na rebetani, na ngambu ya Masina, sur boulevard Lumumba, mosika te na bureau ya SNEL. Okoti na MDC, opimi na mikili ya poto. Saison sèche ici Bandaki na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, pe mikolo yo. Malili ezali ko se faire sentir Kasiba étoile ya communication tokutanaki na docteur Jean-Pierre Makanda pour expliquer nini esengeli kosala na période ya malili makasi oyo pona ko batela bana pe komi batela personnellement bozwa yango na interview oyo signé Merveille Manza. Qu'est-ce qui se passe exactement na saison sèche? Na saison sèche, il se fait que Mbula eza penzate. Alors ça pose maintenant problème de sorte que surface se comme beaucoup plus sèche et mon pépé. Ça balaye cette surface là et dans le niveau de l'atmosphère dans mon pépé. Donc comme si on peut ma particule nyos. On évite très bien que dans mon pépé wana ou le moins na ma belé dans la particule d'origine végétale, la cassa, biloko mususu nyos, la particule d'origine animale. C'est toujours un niveau de poussière. Il y a aussi des microbes, des bactéries, des virus, n'est-ce pas, dans la poussière. Alors c'est à ce moment-là que recrudescence que les malades nous sont séparés net autour de nous. Rhume, grippe, comme vous le dites, et il y a beaucoup plus. Je pourrais m'étendre beaucoup plus loin. Parce que tu as seulement rhume, mais on peut aussi avoir d'autres maladies. Dans la période où il y a aussi l'asthme. Vous remarquerez que ceux-là qui font l'asthme en souffrent aussi plus parce que comme ce qu'on a contact belé, n'a pas allergène, n'a pas population à ça là. Je crois que question là ça me paraît un peu difficile et facile à la fois parce que ce que la population doit faire. Population, il faut être la responsable. Il faut être la responsable par rapport à l'acte naé. Parce que c'est une maladie qui est saisonnière. Et qu'il y a déjà écouté la salité na biso mon vote boiraki et il y a encore la salité on a une maladie. Alors juste croire que la responsabilité est tout à fait partagée. Il y a l'État, il faut ça la moussala naé pour nous rendre mieux beaucoup plus propre et aussi biso population. Tout ça la paix fort, il y a beaucoup plus propre pour que même dans la période de la saison, tout la pensaming comme si c'était une épidémie. Voilà. Président interfédéral, il y a Ligue des jeunes, il y a parti politique ACP, ville ya Kinshasa, M. Guy Foli Kabeya Pindi Passi. Akendaki ko visiter Ligue des jeunes, il y a Massine avec impact ya Rosaranate. José Mboulayi azalaki wana boso ba détail. Tembesili, Massina tombé. Sans résistance, Nakati ya Maboko, ya Alliance des Congolais progressistes ACP Namukuse Bipai Wapi. Le premier citoyen ya jeunesse ya ville province ya Kinshasa, na parti politique Oyo,
Guy Foli Kabeya Pindi Pasi Bakisalaka toujours. KPP a salaki maman na plein. Carton plein. Pour na sensibiliser. Bana tout ya masina. Candidat na bango semoko. Na ba élection ezali koya 2023 na présidentielle. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Noko nangai awa ezalaki système ya nyata muninga. Senga pardon les kanzela po. Mobilisation ezalaki total na nenga kosalaka te et pas ya président ya Ligue de Jeunes ya ACP Ville province ya Kinshasa. Antoine Tshisekedi poto yeba kolomba ba élection ko to kote. Topesa ye maboko prete na 2024. Ayeba kozonga a continuer misala oyo ezali na misala te na kasa chango ko to kote. Pona yango il faut aussi maye makasi. Aussi ma pateur bakambaka biso. Kolo ba mai nyonso oyo ya sanfi ezo potela biso. Tozo na te. Papa pasi na biso za kotongi okama. Kote tovandi mai nyange. Kote akulutuka précisément baka. Soki tokomi kabisi ya mwa koki manda. Mai tozo kaka. Koki na papa. Ina biso. Nani yango alobaki ke jeunesse ya ACP ya ville province ya Kinshasa bakoningisa te di. Bongo yo mutu ozalaki koreve okanisaki ke Guy Foli Kabeya Pindi Pasi KPP président Ligue de Jeunes ya ACP ville province ya Kinshasa akomobilize boyete awa ba élection zali kopusana. Est-ce que ACP ya biso Pona loposo na yo ya nzoto surtout mikolo ya elanga oyo papa mama kutana na meje beauté yende solution ya ba problème nyonso etali loposo azali na mafuta pe bakisi nyonso oyo ozai koluka $10 ya pamba bokutani pe ozui solution pona loposo na yo. Nayaki na mawa nazongi nesengo ayi enfin ekwayi ba problème na bino tu ya loposo abu pia grâce ya meje beauté spécialiste ya loposo solution contre ba maladie tu ya loposo banduta patage et solution et pas ya meje beauté na $10 ya pamba osombi fiche na yo pe osombi mafuta oyo ebongi na loposa na yo grâce ya orientation pe ba conseil ya meje beauté avec ba produit ba gamme lokola Black Diamant pona teinture et vanda ya chocolat Aurore pona ba métis Flora pona teint clair pe Nunes Sharp pona ba peau blanche meje beauté silisa tembe azali pona bino na ba prix yango badi Ndaye meje beauté na ye pona problème ba loposo na bino banduta ekati yo ebonge komi lokola opakola ba goudron yakana bomiso yana biso ba hydroquinone wana na $10 a pamba osepela na lobebele te bolanda ba témoignage Nzambe merci tindeli biso meje beauté balobi nzambe na bango tu tanga moko kosolo kwa bébé na berceau kuna eloko ezali tampo meje beauté numela fond de teint esilingala jeune fille jeune garçon solution pour le loposo na yo ezwami na avenue Londala numéro 10 bis na commune ya Lingwala référence groupe scolaire Kobo Telengi pembeni ya Pain Victoire Osa Mobimba avec meje beauté silisa tembe bongisa loposo ba congolais pona manque ya ba soins sanitaires pe manque ya nourriture ya malonga kuna na prison centrale ya Masisi na Nord Kivu boyeba que déjà 26 morts mobimba bazali dénombré kuna ezali kopesa pasi gouvernement ya république sengeli basala quelque chose na lombango merveille manza apesi ba détail. Bien que bazali condamné kasi bazali na badon na bango oyo l'état esengeli atosa pe
asalela bango lokola ba devoir ya l'état envers bango. Ba prisonnier oyo bazali kuna na prison centrale ya Masisi na province ya Nord Kivu. Ba kufi déjà 26 personnes selon société civile alobi que depuis na mois ya janvier ya année 2023 oyo ti kokoma lelo oyo na juin ba enregistré déjà 26 cas ya ba mort. Pe cause na yango ezali nde manki ya kolia po biloko kuna ezali crise makasi baliaka malamu te. Pe lisusu manki ya ba soins sanitaires donc ba conditions humanitaires ezali vraiment catastrophique et sengeli na gouvernement atala bango nanu malamu po baka oyo ezali ko continuer ko vanda. Société civile oyo ezalaka kuna ezali vraiment ko déplorer situation oyo makasi pe bazali koloba ke suivi ya malamu ya ba dossier ya ba prisonnier misusu oyo bazali kuna na prison centrale ya Masisi suivi ya malamu ezali te. Au moins 107 détenus nde bazalaka condamné kuna kasi la majorité ya ba prisonniers yango bakokaka lisusu kotelema te po état sanitaire na bango ezali malamu te bakomaka ya rovanda bongo ba misusu santé ebeba na ndenge ya kosakana te. Basignalaki lisusu ke ba magistrat nyonso oyo bazalaka kuna bakima bakenda na Goma à partir ya attaque moko esalemaka epa ba M23 kuna na Masisi esalaka ke ba magistrat nyonso balongwa bakende kobatama na kati ya Goma. Dossier oyo esengeli gouvernement central alandela yango malamu po ezali malamu te ko perdre ba vies humaines boye malgré tout bazali condamné malgré tout bazali ba prisonnier kasi bazali pe na droit ya ko vivre boye te na oetali sport awa na République démocratique du Congo boyeba que comité ya normalisation ya FECOFA ba reporter date limite ya ba dépôt ya ba candidature et pas ya ba membre nyonso pona ko permettre na moto nyonso à se conformer na ba norme ndenge esengeli ba détail na commentaire oyo. Ezalaka prévu pour na samedi 10 juin 2023 oyo date ya dépôt ya ba candidature ya ba membre nyonso oyo ya commission électorale pe ya recours pour na FECOFA. Kasi après ba analyse comité de normalisation et décidaki ko pousse yango tina date ya 18 juin prochain. Comité de normalisation Konor na Mukuse apesa ki ba justification pour na prolongement ya date oyo. Baloba kike ezali kaka mesure de grâce pour na ba retardataire ba mekana nous ko se conformer avant date limite. Pe ba préciser ki lisusu que ba élection wana esengeli esalema kitoko pour la mise en place ya deux commissions et qu'on s'opérer na assemblée générale extraordinaire ya fédération congolaise de football FECOFA na Mukuse. Pe ezali prévu pour la date ya 8 juillet oyo awa na kati ya ville ya Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo. Comité de normalisation nde éco-organisé ba élection ya nouveau comité exécutif ya FECOFA prévu pour le 11 novembre 2023. Ba congolais nyonso bazali kolandela programme oyo malamu pe bazali kotala ke comité de normalisation esala musala na yango kitoko ba élection epusana bazwa comité exécutif ya malamu oyo kosala ke football ya Congo e matali susu ndenge zalaka na kala. Boete boye bapeli susu que kuna na Cameroun mingi na Douala ezali ko continuer bongo préparation ya ba Léopard pour na match ya 5e journée oyo bakondongwa na bongo na équipe ya Gabon kuna na France ville tobandi que ba Léopard bakosala quelque chose pour na kopesa na ba Congolais plaisir pe qualification pour match wana ezali final tolo bali susu nini kokoma kolo lopango na Kinshasa ekomi nango facilité na $1,300 ya pamba grâce ya président Ziko Mukanga mbongo oyo kofuta na 12 mois mobimba koma kolo lopango papa nayaki na mawa nazongi nesengo ayi enfin ekwayi ba problème na bino tu ya loposo abu Pia grâce ya Meje Beauté spécialiste ya loposo solution contre ba maladie tout ya loposo banduta patache et solution et pas ya Meje Beauté na $10 ya pamba osombi fiche na yo pe osombi mafuta oyo ebongi na loposa na yo grâce ya orientation pe
ba conseil ya Mege Beauté avec ba produit ba gamme lokola Black Diamant pona teinture et vanda ya chocolat Aurore pona ba métis Flora pona teint clair Benounes Sharp pona ba peau blanche Mege Beauté silisa tembe azali pona bino na ba prix yango badi ngai Mege Beauté na epona problème baloposo na bino banduta ekati yo elonge komi lokola opakola ba goudron yaka na bombisa yana biso ba hydroquinone wana na $10 apamba osepela na lobebele te bolanda ba témoignage Nzambe merci tindeli biso Mege Beauté balobi nzambe na bango tu tanga moko posolo kwa bébé na berceau kuna eloko ezali tampo Mege Beauté numela fond de teint et silingala jeune fille jeune garçon solution pour le poso na yo et soit na avenue Londala numéro 10 bis na commune ya Lingwala référence groupe scolaire Kobo Telengi pembeni ya Paix Victoire Osa Mobimba avec Mege Beauté Silisa Tembe bongisa le poso ba congolais Beauté Bolo yeke plus en mode 4G awande masole vandaka na ebisibino que sans concurrent motuna ya lelo oyo Jourdain Ndeko vraiment na ya bumbu aponeli bino ezali nini eloko eza na mote bulu yekende kindoki kati na nkolo supla ezali supu ya pondu to supu ya makayabu supu ya pondu to supu ya makayabu to pla eza ndambo ya pla biloko seko kolia mobimba te me ndambo tolobi supla ezali supu ya pondu to supu ya makayabu supla nyonso mibale supu ya pondu supu ya makayabu nyonso keda ba supu supla ezali supu ya pondu to supu ya makayabu eza ya makayabu te ya pondu pete supu kaka ya kaka supu kaka lokola osali sosi soki ya pondu soki makayabu bon yo osali kaka supu otie eloko moko na kati te ezali ni supu kaka ndeko Nzinga Michel tolingi yebisa biso supla ezali supu ya pondu to supu ya makayabu te eza supu ya pondu te eza supu ya makayabu te supla nga na yebi na ndaku na ngai mwasi na nga servaka ngai atiela nga supla atanda yango na mesa azwi basani atie likolo nde na bandi kolia nde oyo nga na yebi supla yango wana supla ezali supu ya pondu to supu ya makayabu supla eza supa biloko ya kitoko supa biloko eza kitoko ya bien pondu te supla eza supu ya pondu to supu ya makayabu nayebi te supla eza supa makayabu supla eza supu ya pondu to supu ya makayabu ezaka ya makayabu epo eke suple lokwa na makayabu kaka mingi aloba yango bon appelle comment pour na loba kayabu je vais comprendre pas vraiment Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Boulou yekelia kabakino toujours et toujours poto yeb sarabino ezali sans concurrent. Bomoni hein. Boulou yeke soupla. Ezala ngo soupe makaya butea. Ezala ngo pe soupe ya pondu te soupla. Soupla ezali nap. Nap oyo bachaka na se ya sani tangu ozali ko servir moto. Otie nanu nap likolo ya mesa na sima ozwi sani wana otie likolo ya nap. Yango babengaka soupla.
soki pesa litas bakobenga yango sutas. Bomoni il y a kibino bobosana lisusu te. Kasi soye bobosani tokozala wana pona ko rappeler bino kitoko. Merci mingi po bozala ki ebele bozala ko lakisa na biso confiance pe fidélité po to salela rabino toujours mosala kasi awande to komi complètement na suka ya édition ya mokona lelo botika to pesa mbote mingi na Jefte Kikumbi l'ingénieur motema ya mama Rachel Kikumbi bana ya lemba ya tongo Jefte Kikumbi motonanga ya kati tika ete nzamba zala na yo parcours na yo et continuer kongala kitoko kasi bopesa merci na merveille manza akumbela kibino édition pe lisusu na sima ya caméra tozalaki bongo na Jourdain Deko na alignement tozalaki na Nathan Kashama pe Isaac Mbadu chef ya mwana moke na bokonzi na ye oyo pe assuraki alignement kitoko tokoloba lisusu nini Yamatondo, les bons comptes font de bons amis. Awa oza kotala ngai. Yebsa Karaba la sorcière. Vérité c'est ebania. Boete.